tala ba événement tozo mona muta sem musala sem musala ona mboka soda mais baninga ya kuluna pe musika balandie tina quartier na iska vandaga ba komo menacer tala nde ba pandi bloko na yanda pandi ba bloko na e ba boati ya monyo so libanda ba sani ba radio na e tina kati ya ndaku pandi ba bloko na e ba biwa ko boma e habiter ceux qui assalent ma bé, toi assalent ma lame. Population, ma tia mis ou habiter, assalent ou éponani. Dès qu'on a dit, il mange, oh. Au sein de la passe, à la siko, à Mbang, à Epane, à Rola, à Wapi, Porte, Balongoli. Talande Balongoli, Porte. À Rola, à Libanda, to boni boni. Yemokoyeo, na bandi bomonye, à Zé Bata, au salanini. Na musa malamu ya sali. Na ebi tena orogani ba konji bozo mona. Ba na ngayi ba ngoye yo. Na ndongo na zongi na ye na mona peli bota na ngayi na ndaku. Na komita la ndaku na ngayi. Ba yeko menasenga doa batu balandeli nga ba yeko anketi ba oba za kakoto. Kwa ba kuruna mususo ba yaka na mumbele ba yaka na ba koto yoko batama. Na za uchi mukali na ye ba yaki ba panji. Ba biloko ya ngoyi banda. Na ba na do. Na za pene sekirite. Bakonji soki bozo mona mo misiki bakonja mboka bino pe bosunga ka bato mususu mama Denise mama Olive bosunga ka bato tala yanga ina mwasi na bana oyo na sali ya mutu ya do bino bosunga ka ka ba o bo mona ka maka mususu siko ngai bozo batela ngai te le ba soda ba saka mabe bo luba ka o mabe ya malamu boko ko iko sunga te tala mwasi na ngando ka vaina 7 ans bino ko bana bango oyo na ngapa pa 5 enfants 4 mibali mwasi moko. Tala ba événement. Tala ba événement tozo mona. Muta sem musala, sem musala ona mboka. Soda. Mais baninga ya kuluna. Pe musika balandie tina quartier na iska vandaga. Ba komo menacer tala nde ba pandi bloko na yanda. Pandi ba bloko na e ba boati ya monyo so libanda. Ba sani, ba radio na e tina kati ya ndaku. Pandi ba bloko na e. Ma vie va rebondir. Mais habiter ceux qui assalent ma bé, toi assalent ma lame. Population, ma tia mis ou habiter assalent ou éponani. Dès qu'on a dit, il mange, oh. Au sein de la passe, à la siko, à Mbang, à Epane, à Rola, à Wapi, Porte, Balongoli. Talande Balongoli, Porte. À Rola, à Libanda, to boni boni. Yemokoyeo, na bandi bomonye. Azwe bata ko sala nini na musa malamu ya sali na ebi tena orogani ba konji bozo mona ba na ngai bango yeyo na ndongo na zongi na ye na mona peli bota na ngai na ndaku na komita la ndaku na ngai ba yeko menasenga doa batu balandeli nga ba yeko anketi ba oba za kakoto kwa ba kuruna mususo ba yaka na mumbele ba yaka na ba koto yoko batama na za uchi mukali na ye ba yaki ba panji ba biloko ya ngoyi banda na ba na do. Na za pene sekirite. Bakonji soki bozo mona mo misiki. Bakonja mboka bino pe bosunga ka bato mususu. Mama Denise. Mama Olive. Bosunga ka bato. Tala yanga ina mwasi na bana. Oyo na sali ya mutu ya do. Bino bosunga ka ka ba o bo mona ka maka mususu. Siko ngai bozo batela ngai te. Le ba soda ba saka mabe bo luba ka o mabe. Ya malamu. Boko ko iko sunga te. Tala mwasi na ngando ka vaina 7 ans. Bino ko bana bango oyo na ngapa pa 5 enfants 4 mibali mwasi moko. Papa, bisous, on a dit, on a dit,
Si tu as président, ça boit pour Anine. Pour Anine, il pense à boire papa. Moi, si naïe. Tala ba événement. Tala ba événement tozo mona. Muta se musala, se musala ona mboka. Soda. Mais baninga ya kuluna. Te musika balandie ti na quartier na eskavanda. Ba komo menacer talande ba pandi bloko na yanda. Pandi ba bloko na e ba boati ya monyo so libanda. Ba sani ba radio na e ti na kati yanda ku. Pandi ba bloko na e. Ma vie va rebondir. N'habitez ceux qui assalent ma bé, toi assalent ma lame. Population, ma tienne mise sur habiter assalent vos éponani. Dès qu'on a dit mange, oh, au sein n'a pas si. Ah, si ko aimbang a épané, arola la wapi porte balongoli. Talande balongoli porte. Arola libanda, to boni boni. Yemoko yeyo, na bandi bomonye. Azoe bata ko sala nini na musa malamu ya sali na ebite na mboka nini ba konji bozo mona bana ngai bango yeyo na ndongo na zongi na ye na mona beli bota na ngai na ndaku na komi talanda kuna ngai ba yeko menasenga do batu balandeli nga ba yeko anketi ba obazaka koto kwa ba kuluna mususo ba yaka na mumbele ba yaka na ba koto yoko batama na za uchi mukali na ye ba yaki ba panji ba biloko yango libanda na bana do la zappe les sécurités. La condition que vous avez ici, la condition que vous avez ici, vous maman Denise, maman Olive, vous avez ici. Tala yanga ina mwasi na bana, oyo na sali ya mutu ya dao, bino vous avez ici, vous avez ici, vous avez ici. Ngai bozo batela ngai te. Lèk ba soda la saka, mabe bolu baka o mabe. Ya malamu, boko wiko sunga te. Tala mwasi na nga donga vayina, seta yama bino ko bana bango yo na zappa pa 5 enfants. 4 nibani, mwasi moko. Papa, tu as dit que la lité, tu as dit que la lité. Si tu as pris ça, pour Anine, penza boe papa. Moi, si je suis là. Je suis là pour vous.